Nalobeli bolingo ya Carine Mokonzi na Tigre Noir, ba chinois basiliki. Bino boyebi ke ba ndeko ya Tigre Noir oyo ya basi bango pe bazala ba chinois lokola bino, lelo oyo baboyi Carine Mokonzi abala ndeko na bango. Bawangani meme ke bazalaka ba chinois. Basali ba semblant neti bazalaka ba chinois te. Maloba oyo nga nalobi ezali oyo nazwaki na maloba ya Carine Mokonzi ye moko. Namoni bino bolandaka ba direct ya mamy na bino ebandeli ti suka te. Bo preferaka bolanda oyo ennemi ya mamy na bino Marie Laure. Nazoloba ba chinois nionso te, kaka mukelekete oyo baza contre maloba oyo nga nalobi ewuta pa ya mamy na bino. Oh! Oh! Nzambe na nga! Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnettes. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, soki botali malamu na milieu ya ba Congolais, banda ngai nabotama, banda bino bobotama, oyo nionso bozolanda nga, ba oyo bana basi bayebana, bana basi ya ba stars, bana basi ya ba vedettes, soki botali malamu, oyo babala bazali kaka moke. Oyo pe babala bavanda na mibali na ndaku ti na mokolo ya lelo baza pe kaka moke. Elakisi pe te oyo babala bango nde moto bamonaki bango malamu, oyo babala te bango nde moto bamonaki bango mabe. Alors Carine Mokonzi tangu nga nalobi kaka maloba oyo ewuta na munoko na ye, oyo mama na ye Charlotte aloba na ye, mais bino ba chinois oyo ya muke mukelekete botalaka ba video ya naye te mbala moko bo pique crise. Tala boyebi ba sœur oyo ya sango kaka oyo ya poto oyo bato oyo batambolaka na bango. Mokolo akutana na ndeko na ye ya mobali, ndeko na mobali ntango batalani na sera kombo, sera kombo aluli ndeko na mobali me atie litoyi te, bapesani kaka mbote bakei. Mokomona ndeko wana akeluka ndeko ne wana ya mobali, alobi namonaki sere na nga atalaki yo mingi yaya. Ndeko na mobali alobi atalaki nga, nga pe nasepelaka na ye. Okomona ye alobi eh yaya wana aza ya yo te, yo te yo luka mwasi mosusu tika ye. Yo ozopekisa meme ndeko na yo alinga sœur na yo te, ndeko no asepeli na sœur no, sœur no abwakelaki ye kaka misu mais yo ketia dejà songi songi. Bazali ebele oyo basala bongo. Soki omoni ba sœur ebele na basi ebele ya milieu ya sango batula po kaka na bato oyo balandaka bango. Sikoyo bino oyo bolobi ke makambo oyo nga nazoloba natika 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 mami na bino natika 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 la baronne. La baronne aza mwasi ya kotula te, d'accord aza mwasi ya kotula te. Sikoyo yo croise botambola na la baronne bokutani na ndeko no ya mobali ezala yaya na yo ezala papa na yo ezala leki na yo bokutani la baronne abwaki miso amoni ye bopesani mbote sikoyo ndeko yanga mobali oyo mpenza yo omonaka fo azwa mwasi moko ya kitoko ya calme mpenza na ndako aza mpenza ndeko ya mobali olengelaka nsima nango Karine akei yo mpe okei alors ndeko na mobali abengi yo na telefone alobi en tout cas namoni yo na Karine nakwei nalingi ye yo okosala nini? Eta, soki yo mpenza okoloba no ndeko no ndenge nini okoloba d'accord bala la baronne nalukelaka ye mpe mobali ya bien neti yo eske okoloba bongo to okoloba bongo te nga natuni kaka motuna yango wana ngai nayebi ide na yo te me eloko ngai nayebi maloba oyo Carine Mokonzi alobaki ewuta pa ya mama oyo aye mama oyo aye amonaki yango na misu ya Nkolo. Ngai papa robot nalobaka kaka makambo oyo naza komona pe naza koyoka. Carine Mokonzi ndenge aza wana aza mwasi ya kotula te ça c'est sur. Me batu bakosala neti batulisa ye na mokili oyo ezali binemi na ye kaka te me ezali na ba proche na ye ezali na bino ba chinois oyo ya moke moke bozomona Carine Mokonzi aza mwasi ya kotula te me tangu Nzambe akolakisa ke ndeko na yo nde azali mobali ya Carine Mokonzi osukoli maboko owangani neti bandeko ya Tigre Noir bawangani bazalaka ba chinois te nzoka bazali ba fanatique ya Carine Mokonzi numero 000 babanda kotala Carine Mokonzi banda Congo mikili bango soki batali Carine Mokonzi te balalaka te me ntango Carine Mokonzi aza koluka mpe libala to azosala makambo bango mpe bandeko ya Tigre Noir baza koloba kaka neti bino bolobaka Carine Mokonzi luka mobali moko ya bien Yo oza mwasi ya kotula te mibali bakolula yo Carine mokonzi obala mukolo te obala mwana muke bolingo kaka ekontaka ndenge ba ndeko ya tigre noir babanda koloba sikoyo la meme Carine mokonzi oyo bango baza ko souhaitele bonheur oyo bango balandaka aye kokweya kaka na ndeko na bango oyo Nzambe alakisi tigre noir Nakanisa bomoni ndenge balongwe ba chinois. Est ce que bino boyebaki ke ba ndeko ya tigre noir bazalaka ba chinois? Boyebaki te, bokoki kutu kondima te. Mais baza ba chinois. Ba oyo balandaka Carine Mokonzi avant bino kutu. Ba oyo basambelaka Carine Mokonzi akutana na mobali ya bien. Ba oyo balobaka Carine Mokonzi azali mwasi ya kotula te. Ba oyo balobaka te mibali oyo bosakana na Carine te, bo respecter Carine ata azwi mwana moke to mokolo eza bolingo na ye. Mais bayebaki te ke Carine Mokonzi mobali Nzambe abombela ye ezali ye wana oyo nde aza ndeko na bango. Tala sikoyo ndenge ba change. Sikoyo bino ba chinois oyo botikali ya mukeleke te oyo bozwa koloba na papa robot azoloba bilobela papa robot tika Carine papa robot makambo nini oyo Carine mokonzi aza mwasi akotula te Carine mokonzi akobala Carine mokonzi nzambe akosala kasi nzambe akosala mibali yango baza kaka bandeko na bino baza kaka bana na bino baza kaka batata na bino baza kaka bayaya na bino mpe baleki na bino alors ntango sikoyo nzambe akolakisa ye mobali mosusu aza ndeko na yo chinoise yo okoloba nini okoloba nini okoloba nini okobimisa nini okowangana lisusu ke ozalaki chinois te okowangana lisusu ke oyebi karine mokonzi te okowangana ke obanda omoni kaka sika to okosala nini yango ntango oza koloba karine mokonzi aza mwasi ya kotula te karine mokonzi azali mwasi abonga na libala karine mokonzi mami na nga ngai ezala ndenge nini kaka nsima na yo me kobosana te Souhait oyo ozolinga azwa na vie na ye azala stable na mobali akokozala propre ndeko na yo ou bien pourquoi pas propre ex na yo to tata ya mwana na yo bokabwana mais bozalaka na relation ya bien. Mokili yango en tout cas ezali penza elengi elengi o oh elengi pourquoi pas ekokozala papa robot non sans effet. Carine Mokonzi akelinga papa robo okoloka te wana kaka fo ezala demo moto atindeli ye papa robo. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss.